Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne ye elengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame. Sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu télévision oza deja ya kosekela osali shwa malamu panza sango kobanga te o. Mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzingi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Okoupe sanga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yela vision s'abonne na chaîne ye elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame. Nani akoboya sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oza deja ya kosekela osali shwa malamu panza sango kobanga te o. Mokili mobimba bayeba yo ozomona makambo to ozomona te bakele kubala ye na $4000. Bon, $4000 wana nga soki na kamati yango vie na nga échanger te uvandi na yo zololo kaka boye sala nyonso ukwesa mwana mobali wana tu récupérer $4000 wana tu récupérer makambo mosusu soko kusala ngo te mama. Nzambi na ngai pembe ya pamba penza na yebi tyo na yebi te na buta mwana kitoko boye mwana bebe boye me mayeli zali te nga nazo kufrene nazo sala nyonso na frene libala wana iumela babala na sikoyo te po uyoluka mwa yo udusula ukota na kati urekipere mobali wana me nazo yeba te usala yo zololo tala pembe na yo zali pembe moko ezali ya Valeria yubolaka jibe te tala ndenge jibe asalaka pembe na ye soki afongoli moi boye afongoli fenêtre boye atali na fenêtre boye amoni moi bona abendi fenêtre moi oyo mpona azongeli kolala utaka nani oyo te oyo nani pembe ezali option ya moto ezali option utaka nani oyo musicien nzambe oyo nani Didier Marcel ale makaba ba musicien pembe bango wana baseleka pembe na bango mais tala yo mama uzali pembe boye nani oyo mwasi ya nani mwasi oyo nani mwana mwasi oyo ya kitoko boye Amida Tuza nini moko na Amida? Yo na Amida nini moko? Amida au na nini? Yo ukapula na Amida na nini? Busa basi kitoko bino bali, mais tala ye asela ka pembe na ye, tala ye na kitoko na ye, za kupesa ngo valeur. Pia kamata mobali, baba pesi ye valeur na famille na ye. Yo tikoyo, yo Jezabel. Papa, tika no benga kombo ana. Nyo solo ba yo keso konga na sele forte. Na kende kuna kipi na ingate na mamno so tali le bela ngo iloti. Oh, tout le monde qui est on doit forcer dans ma casse. Yo linga revestant que yebisa fa momba kinga na yo tenter. Na c'est l'effort nous sommes les kazo qui fait ngate. Ali mo sini ma casse. Ukene ko na bilamba. Bon non, OK, tambola njoto polé les balles. Ngene na mbi school ngene na ko ngona longola bilamba. Ba misalité. Jezabel. Yo tikilanga butu lelo na lala na kanisa. Na yiba ninyo yo ngala kusala. Pour amata kita ndekisa bo yo fo ko esaye. Ko utika inde ngwana te me ngai na lala na lamuka formula suko yungana ko pesa yo wala ko tikwe kugura tete me yusko uzala courage uyebo olympie usekisiye ukamate litama wana simbia ku flatter ko kamule yema toyi kuteba ndongo ebi ndongo kuteba ndongo na litoyi kuteba ndongo na litoyi bale kuteba ndongo na litoyi ndepa ibali akoyela kana batsani te basandi mawe yo ndeko za boza na prime na yo kuza prime ko ngala lingina yo kasoni te na boyi makamba ko ba kumoni langa abana ko loba biloba etala kutiye kuna mwana ya abala kati uliko dinigrenga baloba denigre nga ata immigré na ko loba pena kana bya uliko immigré denigre na mbala ya ndeko nanga
na dénigre nyonso naosaka mpona pesi na sepelisa oti ebiteke oyo likambo so eyokani toujours na ndeko motu wana aza motu asimbaka mbongo sikoyo olobani akina kobala mwana na $4,000 mais wana sikoyo makambo nyonso echange wana makambo nyonso echange masala kitoko na yo koboma ngo na ndako te sala kitoko na yo nzambe asali yo boyima ngai nzambe na mai nzambe asali yo boy tala nalobi pondi mapembe na yo soko kaka 18h ibeti to 19h bon moi gare centrale la boulevard kilaka makolo ti ko bakota cimetière omona combien de personnes bakobenga yo mama yaka na sana $100 mama yaka na sana 50 yaka na sana 20 bakokanisa yo bula te nalobi na yo bongo mpona nini forme na yo okanisa ngo ozali bula alors sikoyo mpona nini napembi na yo salela yango sikoyo na mombongo kweyisa mobali na ndeko na yo mpo yo récupérer place wana alors c'est intérêt ya famille yo lingi yalanga bana kufinga ngabo kelanga bambokela na lingi zaka mobali na biso ya famille tozali famille tozali famille mama yo kobanga mutu te toboyi mbomengo wana ikende pa mususu loro mbongo ayemba yango te ser loro mbongo ayemba nzembo mokaloba nini mobali ya bato mobali ya bebe mobali ya bebe ayemba nzembo wana pourquoi mobali ya ngani ezali mobali ya bebe yo kuma bebe na place ya mobali pato wana loro mbongo ayemba yango mobali ya bato mobali ya bebe izo kibete yo buzala bebe ipana ye oh mene mukamusa ngai nzambe nanga mari Madeleine vraiment yo kamati copie yango wana zokulalisa yango lève-toi et marche tellement mari Madeleine tellement ou récupérer copie wana kokutika ngote izo na mibalo ya papa mboyo bokenda kutema na kwa wana papa wana baza babuna ngayo kasi ona olingwaza buna noli ngende peut-être ko libene mbongo lokwaza mbongo ni bele to récupérer bi papa mwana makambo buna yo boko ba ko publier izalite po publier na te papa ko publier bo isoyo ba publier bela mubali malonga so ba ki ko publier so na mubali moko boyi dedi bilali ta degré ta immigration ba ko immigrer yo ba publier yo na mubali moko boyi lokula bilali lokula mayonnaise mayo lokula Tiki pauvre, c'est la pauvre pour eux. Publier ce que vous voulez, pauvre pour eux. Publier ce que vous voulez, Kyodo. Telle ce qu'on limite, telle ce qu'on degré, telle catégorie. Faut que tu te mobile à Malunga, ce que vous avez mobile, la mayonnaise. Publier ce que vous voulez, mayonnaise. Publier le mobile, la pauvre pour eux, les gens qui ont publié, le mobile à Denwa. Qui ont publié, le mobile, la kabamba. Est-ce que vous avez mis balle? Qu'est-ce que vous publiez au mobile de la Kyodo? C'est mieux que tu mobile de Gonayo, qui va nous publier au mobile de la Kyodo. Bon, ça va catégorie moko, bakisengi, basa mibala malungate. Il faut que tu mobile malunga oyo ngai na kamata na changer oyo banque aussi na ngai oyo na suma pesa bato sika parce qu'il a boti mwana kitoko. Tout le monde. Il y a beaucoup de gens qui se précipitent pour quitter l'Europe. Baya na soirée dansante na biso. Yes, solo. Alvaro Mwanza, prince de la paix. Nananou Muzinga. Donc bon, tu t'as habillé pour la soirée na biso. Nazie Bona de Genève. Oh là là. Na koko tout kadivila. Non, on a quand même des jours na ici oh. Maman Zana basuka ba Irlande. Qui est là? ABC Nabi ma fille. J'allais venir mais dans un moyen il y a 4. Parce qu'on a rendez-vous na médecin na yé. Le même jour il y a donc date tout au Tiwana. Il y a des dates on a rendez-vous. Il n'y a pas moyen de décaler date parce que tout ça, le programme, il y a bourgmestre, aussi la civile, le soir, tout ça. Donc, on a tango civil, le soir, tout ça. Et bourgmestre, on a l'Inka Kazala. Car bourgmestre, on a j'avais participé à un mariage. Il y a un couple Chidi. Bourgmestre, on a Kane. Pour voir l'animation avec la civile. Non, on dirait rêve. Rêve, mais ils ont comme réalité. Hein? Tout le monde. Ça se réalise. Tout le monde. Quoi? J'ai l'impression que patience n'a pas été qui t'a manqué.
j'ai envie de toi. Même pour une seule fois. Je pensais que cette discussion, c'est ceci là déjà entre toi et moi. Je t'avais déjà dit. Mais comment tu as eu à patienter année et belé, si c'est 2 ans, et aujourd'hui à 2 semaines, si c'est 3 semaines, il y a le mariage de la mission, comment on a impatience. Non, mais écoute, tu n'as pas tort, tu n'as pas non plus raison. Aujourd'hui, si j'ai mouru, non, c'est ça, l'amour me vient comme ça. C'est quelle pensée? Mais non, mais écoute, chérie, moi je t'aime, on s'aime. On est les chrétiens, on est chrétiens, on doit respecter ce que la Bible recommande. Bébé, je suis à toi. Attends le jour là, notre nuit de noces. Au moment que Ezala n'a imité. Mon chéri, sois patient. Sois patient. Yo kasi que tout le monde bala ou ba resavi na bango ba resivi na bango kwa na bango ba bazela ki karati ba bala na ko basa ni de noces. Chéri, on n'est pas tout le monde. Même une seule fois, ça fait quoi? Calme. Il suffit seulement que j'ai un étanché soif. Tu m'aimes? Comment pas je t'aime? Alors? Toi, tu m'aimes? Je t'aime, tu sais. Aide-moi. Dans 2 semaines, dans 3 semaines, je serai à toi. Donc tu n'es pas encore amour. Je suis à toi. Non, mais ça m'a bisé. Pourquoi? Ça m'a bisé. Non, comment sérieux? Je t'aime pour ma vie. Prouve-moi que tu m'aimes. Toi aussi pour moi que tu veux. Allons-y. Non. Attends chérie, dans 2 semaines. Et tes applaisirs. Même ailleurs j'ai... Ah? Oui. C'est que tu me dis? Non. Laquelle là? La chambre. Sauf que là, la main est là. Merci, bon sommeil. Viens, non? Vous savez où est-ce? Oh, vous savez où est-ce? Oh, il y a qui est parce qu'aujourd'hui, il va dans la bon, entre, va dormir, je suis ici. Non, là, bon, ça dit. J'ai fait un tour. Chérie, viens. J'ai fait un tour. Viens, s'il te plaît. Viens. Toi, viens. Viens. Toi, viens. Viens. Ah, Naya, tu yoya. Yoyaka. Ah, les femmes. Non, comprendre maman. Et puis, quand Vanda n'est pas bon, on a tant que l'amour qui a eu téléphone. Ou qui n'a pas de crédit. Quand on a son crédit, on a yéba qui kaka. Qui maman fondanga, mais n'a que son crédit. A foutu pané. Eh, même que maman a eu courage benako à composer numéro. A bengi. Non, c'est ce que maman aime sous, a bête ma tolo, tom sous, et puis que maman a fondanga. Eh. Abanzo fundanga dalona na oyeba kuteka ofundanga pa nani oh na poko na mona ka téléphone nga WhatsApp na ngesoni eke soni maman cousine nga benga cousine na biso alobi nini afundaki pa cousine na bino maman nzambe nga akio benga tina Suisse abengi couple kiange beni taka cousine nga Nancy kiange beni oleta maman zwa Nancy na téléphone azu mobane papa Antonio kiange beni afundi ngai ah Antonio ndem ta ebisi mama na sikiange bena biki tala ndegolo kuna boitala bosko ba benga basenga couple na biso soni mama mino pe ba shwe comme leka ngaba mo bominga bopoani yo mondo lingo tinga ma pa bilonga ne ebise ko tozona biso ndako to olongwa na a oza déjà grande fille mon romo amuke mama ta mata kiti oh quand on aussi côté yesu c'est nini on bala OK kangama ba jobo ba ya sika bazo botama o ba botama kite ba botami o ba zwaki makanisa kokola te ba koli tala lobi to yebete ke boîte na to kota to kuta na tonton mama ya asomeli biso ba champagne lobi na ndima te ke tonton na ko somba bombo yo to fingi ni sumo de na kanti ke di mo kunga ba no saka babu mune mo sel kwa na mipoti ni ko cheli le kuti ga mama nanga komi ne bitu
bayuba baze bayuba mbakasa na biso temone nyonso sili yoka sikota tokobina na 25 secondes dans la bouche tant que non sokola na bouche oh tokobina na okotie même si zwa nanga camarade nanga ana kobuka na kanisa biso toboya ya donc kanisa biso toboya zoka te biso boda totimba na biso ti tobina na litoi kaka na okose na okeno na camarade nanga osa biso partout biso toka partout ami ko ici ok ngai de nanga no ka bongo bo en tout cas dans langue police coaching meli dollarel to langue te kibi ezokita ka kibi ah c'est to langue lelo so bodo kibo ya lelo kaka boye loko ah lelo pena viva na boda ko koza makasi ya moi pe kenda longi to ko ya moi te moi ndena mo ya bo la na kama na ko makasi na kide yo mono sesi Obidona, tu t'en dis na boki malaboni ba ko beka yo sebeki comment la ye na comment la ye ndena mo belenga te na comment la ye boto wa ko beta tomola lokolo ki munene na koya na simba ki na munene bodo ya darling benda non bobe taper ma solo bobe ti ma solo vous croyez que beaucoup gagner loko na masolo o bobe ti kalo to gagner makasi non te bo gagner te maman to ibine ko iba non bo gagner te la donne. Tu es très jolie. Merci. Yango zozo biso karwa. Bazo rabino te ba sakana bino. Bozo sakana na bino, je vous dis la vérité. Bozo sakana. Bazo sakana bino. Omoni yo. Zo ki tala micha. Biso sakana na biso te. Yo tala zata na tala rabien. Te, kota le longité. E bona tsheswa. Penza kuna. Oh. Ah oui, batela era. Ngala lingi botala otali. Le qui saka ina ne kan ngozo salela ngo bongo après ina ne otali lisusu ngakuna lingo tala tu verras que o fane o beba o tsepa ki tata ko ina no tali pena ko tandetse kitoko te tandetse no ka posa mo mbali mo ba enlever na inga akangela na inga place mo boye asana ngata ina ne bozana moni bato to voyage na bawo baba ndeki na yo mukina na bango kuna Dubai ba Chine bene so mama pasteur ezabia non ezali kama mama pasteur o convaincre pena mo pagano bungi nzela mais yo zongse na nzela yoka nazo bangela yo oyi pourquoi na obangela okuma kizengi siko kizengi aboye kitoko tande che kitoko te bendo moninga no parcourir ni na bona ko beta carte mo boye ko na kana makamna na sala na beti carte mo boye elekina mambo yo sala mingo ko yo so sala bozo toka pona ozwa ngana toka po ani facilité ya peso mo pete non a pas de non attends un peu ba binga ke nani na bien s'il te plaît azo y début notes biso bana lobby azo y début no mandeko na po lobby tango vana ndako libala bonyo comme na bino oh non ça so bêtise te na ndeko bonyo comme te avanda na yepo déjà sala ki déjà nyonso on peut se sous conseil te déjà sali nyonso ya tango vana ndako libala quitte d'abord là je parle avec ma soeur. J'ai dit je parle avec ma soeur. Tu peux nous laisser. Non, restez là. Oh, okoto sangato koyo sangate. Ah, ndako beba niko ndiko na yo ana ekosote po yebinga bien. Na kochelo fumba pena na makamno nyonso. Moi mo so branchanga dado. Fiam ta branchement do moneka brancha kona nini? Elo nini ozana ona ndako. Ya éponge pamba o matla olalelaka ya mama somba depuis. Yobolela. Nalele la on pona ni. Je ne manque pas. Yo mdo mata avion. O ki lobi ke na somba. O ko soma matela te be. Na ba dana bisa. Ya solo na lobi na somba ngo singa ko tanga déjà parce que na on sait que ça binoté. Arabe ta o déjà. Là tu blagues avec moi. Oh. Ozo sakana. C'est ni belinda. Ah bo ngo funa ba mama ah tela tela mama kire. Na fundo tengane mtu na osila na nayo. Omoni de na za bosana bina kangata 3 parcelles ana somba no somba. Kasiko.
nanaluka mosa koluka mais sikoyo au moins nde operdre baénergie boye nandaka libala oselo te faut jouer moko boye donc mobali yango moko ebetaamoko eyibayibana papamba yango mibali mobaolukaluka osono so ebimanga na totalatala yango air nyonso toyibayiba pratique nde makambo otala mais faut pratiquer nzungakala elengi makasi ate toboka tokutanga wana wana te engali na nini tokutanga nini c'est bon batantona ba isi ba o ba exercice wana bazala kana ba ya ka ba ya d'accord non la na benda non ba uke wana bitona ta ba Holanda mbonga batwa tselo ba jibe mo ko koluka lo mo kata ba lema kata ko sala kata na penza OK kochelo la CT avec toi j'ai confiance kochelo la CT kitoko mwana oyo ole yazala pungulu na yo yondo ko pungulu na zela na biso fana na nye ole yazala pumbulu no yonde ko pumbulu na ye darling mbono kona ni patisa haya mtoto mama kitu kani kinyuko na tafuta ozoluka nini darling nzoto nyonso zokinga ka obwaka ngo kaka bwepa mutu nyonso na obwaka te no sela ngo ozosalela naboka nazwela kango pena nde naboko na osala nini kasi po bilamba nasombelaka yo darling osalelaka nini osalelaka nga bilamba oyima nasepela te wande ko mabe nazosepela nango te oyebani nasepela nango te parce que nga mona na posa yo nde omi yo bapantom so oyela ngo bomone meli nango ngai omwe bimi dongi omwe esenga lokwa jonker nzoko oyela nga biloko oyimayima siko oyela nga pwani nalobi nazoyima makasi moninga epi so lingi pe sikoyo na banda peso lisute no defa mudungu ezana ngo kasi mudungu esila silo mudungu ezali kuto koma makasi mais ozochaka munoko na pe manano na poko to na rendez-vous à ne pas manquer à ne pas rater à ne pas go donc nzama na beta tam toujours ça non mon route c'est Gisèle non que va non ko tana meka okanga chambre okangi chambre otunanga chambre biso mibale na otuna po ya mokanga libio na ngezana monelo na vandela na ndako nazangi mbonga place te na rozo pe flat mobile melo na boya kaka bakosala nettement bakoyibanga mbongo bakoyibanga moko mutu ebosko kuna dubai tango kenda olala wana omema ndako okenda na kuna omema mus oyo mela basomo kenda olala mboka wana ezana muibi te na omoninga quelque soit baby zozo sala zela na ebisa yo omoni quelque soit nyoso zozo sala je vais t'aider je vais t'amener comme maintenant tena on a tiens pas bando piolola osoma mégaphone quand no elanga bilambo ko moloba loba ona onlaita yo ona osasone nini o kama ça mais kasi musala ozo salela nzoto ozo salela nini po elamba ezate eloko moko ezate darling ozakaka na libumu oyo na nzoto siko na mona zokuna ozosalela mbongo yango nini oyo ba dedwa oyo ozobetake na ocha dedwa ba partie essentielle encore et réunir corps. Oh, et comment téléphone en haut, c'est la chambre est silencieux. Oh, benga. Il y a solo. Oh, on va dire au benga. Il est aussi ici. Allô? Qu'est-ce que t'expliques à qui? Oh, comme on a. Bon, c'est là on a quoi dans le bimana. Dans le bimana, c'est là on a quoi. Maman, on y a. Dans le bimana, oh, on y a. C'est quoi, on y a été? Dans le bimana, il y a dans le bimana. Non, si, ça, en Italie. Ok, vous dites que non, il y a maman, non, il y a tante, non, il y a. Oh, quel va vous casser? Non, il y a un peu de temps. Ah, il y a un peu de temps. Ah, il y a un peu de temps. Hey, comment me la théorie? Ça tire ma tungulu, ça tire ni soso. Ni d'abord. Ah, tire ma tungulu. Regarde le tungulu. Ça nzala vraiment. Mais biscuit qui t'a ba poivron na ba ndembi, na tina ma tungulu. Mais bene on prend le tungulu. Ça, il est bon.
naoka vraiment mzala amisa abebisaka makambo nyonso iyolia salon yakana naosomba na elo ndeko na kufi ozobatelanga yango nga mpe lelo nabatelaka yo nalinga kolela te nalinga kokanga te nalinga kozanga te lelo nzambe asali ke malgré peut-être bino ntango bokolaki bokenda bisika nga nakenda te bomata baavion ndenge nga namataka te c'est une grâce. Et moi je disais toujours, même tant on a dit moi moké na olo bakenga na kokende ba mboka o nanu ba parents na nga bakenga te nga pe na ronyata do ba bisika nyonso na lelo na koma bisika nyonso na kenda lelo ezala so na keki sangani bunya situ et pas maman et koma loka na kola muka lelo lobi na kei na zone yo koma kolia mboka biloko ya bunya on dirait ozala na la porte ndako maman nzamba osala nga grâce na koki obombela bino te yo surtout za moboti na nga nakoki kobomba te babien oyo nzambe asala mpo na nga mama na miniti onde naza boye natondisi conteneur ya mituka naye na 4 ya solo mama naye na 4 conteneur ya mituka barange eza na kati mama nakoso mpona barange wana te bakeci wana bakeci bakeci ya mwa mokie barange na mikolo na biloko ya bajipi wana bare ya sika ya bajipi nga nazombaka bajipi mama nasomba biloko ya mike wana te wana eza mituka bana po bakende classe mama nasali conteneur ya biloko ya ndako do magasin na minito nalingi nasolola na mama wana lokola moto azalaki wana longwe asangisela ngai mpo nakotisa biloko na bandofuta na ngai ozomona mama nazoloba ngo te mpo na mikumisa moni jour na darling ntango na ye azolobaki kilo valise wana eza kaka na babiju daya kutu nasombi nanga bilamba vraimen te eza kaka babiju na babiju ya bakara nyonso babag ya marke nyonso nyonso eza mama biloko ya sika onga na kotisi nasombi bilamba alo vraimen limbisanga nasombeli bilamba te parce que nga mo mpe nasombi simplicité oka nazala na onga nalinga komilakisa te nazaka onga naza nzambe nde aloba na place na nga mais problème na ngai ezali boye mama shit onga naza nango eza problème ya darling n'arrive pas à grandir. Darling asa koli kotala darling akoli. Mais via darling ezo tourner ka aron. Donc oh babenga na ba portugais babenga ngo retenani retunda. Retunda na ezaki ozo baluka kaka rond point. Azaka ka esika moko. Mais non. Mutu fa se décider na vie maman. Na ebite so ozo vraiment tant ko solola na darling. Darling, nzamba pesi ye kitoko, nzamba pesi ye nzoto. O balobi ke nani mikumba ya oyo batu balingaka azana ngo. Eloko nini darling azangi? Azangi nini? Azangi maili ya bulu. Na kuiba te mama na nga ko ngai likambo ya mama. Ngai na sa yango mpodi misana njira. Soki omoni bakamaradi oyo surtout ayaka awa soki na ndonda soki erako nini awa nayebi mpe na te Darling akotambolaka na ye menga atuka na kotombokele makasi mwana wana okomona Darling na mwana wana ekopesa te Darling akomerokola te ye ari neti donc mokonzi ya mwana wana te mwana wana ari pete vitine me mwana wana ndenge akoya kotoka kama ndeki na yo awa nayebi te nyango wana mama na lubile salisa ngai oyokela ngai mama na yo mawa naleki na yo tali mpo soki otiki kaka Darling oyebi makambo ya kosala yango na kati ya avenue mwana wana akokipe te tatu oyo akokipe mibali te tatu oyo Bernard oyo mwasi na ye wana kamali na ngai te Jesus
wana bakoma na dalingi mokongo shwana arandi wana. Non maman arrête. Bitumba okubunana ngai te yo okumunane na mama na ngai. Apikisa ina benare alobi yo bi benare te biloko benare ina yango. Bakarumi ye wana. Chizari oyo ya lingi ngo wana timatata wana basirangana wana alobi bango de bakopesa mbongo na facilité. Bango wana siko lobi be boyo komande yo koloba boya kopesa yo. Maman kolinga tate za problème ti. Imeya biloko wana te ya ba wana te batata wana baremba bali na tina lisusu te oya kolinga. Linga batata ote bali te omoni pe jipite ukembi wana. Omoni la ko boyembi wana. Mais nazo ebate darling azoluka nini mama dernièrement wa nga moko na sololi na darling te nazo mobali moko na poto na bi na poto nani wana oh nazo mobali moko boye comme on est bona de na Genève na bi oh na sololi na mobali malamu nazo solola na ye bien bona wana linga kieme mona na ngai dekina yo moto epora moto ma moto molimo yo problème nanga kutu eza libala te mama problème nanga eza darling azwa conscience ayebaki ata mobali aza te ye mpe akoki koluka mbongo wana nalobisa ngai na ye te mama nkamwana ko bana osimbisi ye to mokolo mosusu wana obetisi kosimbisa te ifo nde kokende na ye mais mpona sala yango ezodépendre na mutu ya darling darling doit être sérieuse soki aza sérieuse mama mpona pesa darling ata 10 000 20 000 que sala boy nini kozanga nali ya kolata kutu na yelaka ye ya komelia aliaka mbon darling azaka pesa $100 et le mal que moi on a la lingaka te na vie nanga na pesi yo moi $100 nanga 200 500 nanga oké na ngo na boîte de nuit hein darling na sukola kate solo na ibisio lutia yekati tia yeka solo wana tisuka sarabi oh papa fenyo so na pesa rabino mama yena mai mshia tata wana lupola te ye bali na bakamaradi ya mami boya ko kimipe bakamaradi ta para nuna wana bato twa avenia wa bano yo okumona bikepura wana yasa mwasa binaye wana tata baranda kayo wana ngena ngai mono naluka sonite yo yari zene fi kitoko boye zene fi ye wana te basi wana te wali solo ngai pena ngaki wana tale iwangu na bituma ebisi yo ngai nai mama kosala kilo fina ngai mono nanga nali boma ningi wali buti na kulinga yo kaka ndenge wana kufingira ngai mono te mwana wana mobali na yende moto alinga kidani Maman. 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 Maman, ça va pas. Maman, tire maman. Tire maman, maman. Maman, tire maman. Ezobimete. C'est là. Botema na osanza botema. Vanda. Na osanza botema. Maman. Ils sont maïs. Olé nini. C'est là. Mama. Où est Nini? Maman, mets la main. Maman? Mets la main. Maman, tire la main. Maman, la main, mets la main. Parce que vous avez ça là, tout le monde. C'est la télé, vous avez mes occasions. Nana, ça va? Maman, tire la main. C'est bon. Eh, gaye. Mets la main. Eh, gaye. Ekate. Mungu kamame. Mungu bloka. Kasi mena kasi pas idée mungu bloqué. Mets la main. Mets la main. Et ça va. Akufi na nini? Tena lobi zina malebi na malebi. Kama akufi na nini? Akufi na nini? Apeke crise. Bon, siko y malembe. OK, ça va. Bon, tant qu'il y a apeke crise ngwana. Bozana hôpital nini?
nzambe na ngai yeyo na mbongo esala ngo te makambo maladi ya boye ya mbala kata boye ngai naza na eloko te vraiment naza na eloko te ngai vidi na poche na ngai nzambe na ngai ngai nzambe totikala tobotama mibale kaka boye nzambe atia biso na mokili ye kolia liboso ngai ya mibale ngai makambo mais usulaka ngai kutu usulaka ngai petit frère kamata mo 5000 petit frère kamata $10 yoyo nzambe na ngai mokili oyo nzambe na ngai ya mokili oyo nzambe Bandala bandaki obengo penza eza nani Irene Bazoladi ote yanika lufufu pardon yaya komiselanga message pa Irene Bazoladi oui yebiseke mama akufi eza merdi mama akufi yanika mama akufi mama beli na ete mama beli te jana mama malamu mama olingi omosala pasi mama akufi yaya oui pardon penza comme ça n'a pas Irene Bazoladi ayebisa mpe Sandra ana morgue nakanga moko nana motu te nakanga mokwa merci merci yaya mama spira lipanda mama mulebeta mo ekometa mama ekozongai mama na ngai mama nzambe na ngai nzambe alo papa etoka ungu papa aza morgue te aza na mbongo tate ayaki deja nazaka na ye soki te na opesaka susu papa edo merci papa merci mayebi nabenge bona ntongo merci papa edo merci mono moso oyo nzambe apamboli nzambe oyo apamboli mono moso oyo nayebisi yo dali totalaka ndeko na ondinga kote bamétier vandilu bake wana kokotaka bango na monsieur Franke wana kokotaka ba na moto moke na moto monene wana ti wana $100 wana andilibeke monsieur Franke wana yali na moto moke wana 50 wana $. Mbongo ngani dibisi ndenge kaka sushi ya mana na mono yeti kusata ndeko na yo bimisa yenjera te tena ndenge yali wana mwasi kitoko soki batali ye wana te okanza kaka wana te awutaki na yo fizika wana yobutu wana sunga ndeko tia ye na bafere ndeko na yo pe ampengwa na njera te angenga na njera wana sira wana yo ndo osola na moto na kusoma yukinga iti alibi mama sunga ye tika yete wana bafere bakutana kapena moto wa bafere me yo moko sulula ndeko na yo nambaye wana uchimwa tomate wana pilipili wana ndebi hai ukamati kibi wana uchina maroba na yo wana uyibisi yete tara bulibulibu akotika yote daringi yuki tika kuchama mpeka likolo wana mikitisa mama mikitisa surana ndeko na yo surana ndeko na yo po asi andima ki akopesa yo mo eloko mo quelque chose mais surana yepo amona te yo mo ko ali na voluta ko sala eloko babulo ngana na ngo mama so yo peno komi demona nga sebe na dega
Non, comprends que vendicier, mon ami de Konayo, pourquoi tu as doléance, c'est pas dans mon dingue, on a commis, mon bola, mon boye. Ah, mais on ne pas ni ma bé. On dit que l'eau sali, on sopin ma casse. Hein? Yo sa maman, il faut que la charisme, le quoi, moi, na yo. Maintenant, on comprend tout ce panzana, panzana, so lenga nini. Mbongo nini au moins de kono zanango. Eh, maman, il bat un mbongo. Ah, maman l'a regretté. Il bat un mbongo. So tout à l'heure, il bat un mbongo, ko. Anne-Marie Mboyo. So tout à l'heure, Anne-Marie Mboyo. Moi, ça tonda, moi, ça va moyen. A ganga kuta lo bata, lo babe malembe. Mais maman, comme nous, c'est un beau pété. Maman, moi, de kono ni l'autre côté. Et puis, moutou, il a aidé moutou. Azelarati ke ba iya ba poussa pe mene ba senga mudwana ba sengele aide akosana na volonté maman ah maman bookinga mabe ah obuakinga pele na ebite na niveau nga na zaleli pourquoi ko tia loko ngona ebite utile ngundingi nini utile ngundingi nini utaki loko ngundenge nini kana ngai utile ngundenge nini c'est ngundenge nini engai mamisa kuminga de kuna ngai ubuminde kuna ngai ubuminde kuna ubuminde kuna ndeni na wewe mtafsema mkuzwa biloza engai nzambi engai nzambi na tena tena biloka merde siko na compote que merde la fa ye mama est-ce que ye merde mais pourquoi ulungula kia ngote ukena utsango pa imususu yoka pa yazari pa ko tsa biloka kulia mamisa pourquoi usala mutema kasi pa mutema bebo yi engai grâce à Dieu ndeko nomtole kini scoop lo kwa ndeni engai grâce à Dieu yimo ni pesa biloko amu uza mutema mabe yom to pesa no mutema meta ngala pesa iloko foza la mutama yeli pe okay uktiango pa yo monike mutu akulia patali yo tsari ndeko na ngai wala bokela pesa uza la ndoki yo za mutema nzambi na ngai bakolo bazana rezo ya wala bayemba ti lutumba simaro da kuyemba nzambo wala confusion confusion tu es dans les ciels tu vas trouver dans les mondes confusion yango yo sale bande kunanga mwasi ukera kubumila ngai nde kunanga mwasi vraiment motema mabe ya nini yo ekamati yo ndoki nini ya kote leo na motema vraiment mamisa vraiment Tolo baka Zejabel ya wa Zejabel lo baka ngai papa ko be nga Zejabel te yango yo bomeli kandeko papa tiko lo nga bomela ngandeko no tiko muteki ne lokolo be nga ke tshela bango so ndeko na ngala mo bomi esko mo misanga ah Yesu mawa sali baka sali yana mo yana leki na ye me leki bomi yana ai mama ngai mi so uzana mutema bon mutu te uzana mutema ndoki so ngala fami ngala mukina te ngala ngai moko vraiment yo mutu yebi likaba ozala ngo yebi kopo ozala ngo pe mutu sa kutele loko wana uyebi bien mais comment c'est possible elungo pa ya mutu wana ngene ko se retrouver à catimini et alinéable na maboko ya yana nga mwasi na ndenge nini papa est-ce que vous comprenez nga papa nga na bon ba vanda bon mi bali peut-être hier kinde ko le biloko avant ko le biloko alia pour yo bina na vipe sani ya na tete dabi ke yepe mutu ya ko lia et pourquoi ba kitela ya nga ya lia biloko wana te nga kenda kina zeki ona te no vanda nini siko zande ngini sande donc vous allez bien et akufi subitement malaise karabope bo mutu peut pas va tromper makamzo wa black maman pe mutagai mwana mon liba mwana hivi dans 2 semaines awa libana vraiment siko pourquoi ba sande ngini ndani funa kunda bokilo ngai nazolinga tosala petite réunion avec nokona bango nokona merdi paki butu tosala programme mais déjà cercueil na osoma na somba et nécropole bakunda eza na mingadi $5,000 nana opesa mais funa kunda mbokilo na papa yo zana moto ko bela moto bien ndenge comment yo lingo saki vantage boy et bela mbongo $5,000 ko soba place moto bakunda ye papa ro di ata 2000 na ndiete pe moko la fête yao yo zali zopo bien zali maye fati moko fati ba singo $4,000 bongo lelo yo ke ko soma libulu ya $5,000 $9,000 nyoso to wana okoko soma tala pango na semba utubi na thermosté papa mais d'autres on peut te passer mon té na lobi na yo boy na ça papa na zala respect moi zala respect onga na zali na tata na yo soki yo zali d'accord ko soma libulu ya $5,000 to sala moins 1000 $4,000 wana ko to mwana ono feli onga mbi yango
Comment on a on dirait ça la tata. Oui, beaucoup. Maman a coupé au Gounaï. Vous avez bon. Les amis, moi, mon papa. Vous avez mon kenga, t'as donné ça. Au plus, un ami, le putain d'ami. Non, coupé, papa. Est-ce que. Ah, bah, nous allons couper. On a la coupe pour Benzamon. Nous sommes ma bille, qui ne coupe sur ma pamba. Vous avez ma bille, vous en doki. Dans la vie, la young, on a papa. Makama ko pesa mbo kule bele sante. Una okoko suma sege ne okoko suma sege. C'est bon pour ça bokulu na bango, mais bambo e bele wona lobi yango témoin. Zo ngape zo zanga mai. Mona mobali ona nani afra pati sai bayi. Tala si mazonga atala si mazonga moto. Eh Patrice. Nani oa ma tala si mazonga moto. Nani Musa nani? Hein? Tala si mazonga moto. Moi, la Tarasima, zonga moto. Na pesi frère parti c'est un bot. On peut ça erreur. On peut regretter ça. Na okyo bien papa. Toza na réunion mais na repesa na le baté na otaka ni ba. Si ka biso to le bangama ko ngapi na uzala. Non yo za na réunion te. Ezanga ni na kunda boklo na ngai na. Mais on peut pas papa. Yo ko pesa ngai na pesi. Oh mano Boulangette non papa. Moi na kolela yé. Moi na ni le sale boko. Mais les hommes, il faut quand même la maman. En bas, en bas. Et quand vous avez raison, dis, pourquoi ils ont bien les on sait ça campus moi. Je sais pas, faire ça. Bon, ça, eh papa. Un jour, ce que tu dépasses un bon, tu t'acharnes. Pourquoi? Dans la recherche, non, bien, papa. Et l'autre, il est là, on a ça à rater. Pourquoi aujourd'hui, bah, dépasse ça ailleurs? Moi je comprends rien papa. Papa moi ndabo yango etikali awa na tible biso sala ngaba cerveau ba cerveau oh bon sala ndako batoli yango etikali awa c'est ça là. On comme ma belle moi non. Na so devis ça va me coûter combien? 2500 $ pour ça ça. Et je le dis ici, c'est ce que bon. C'est ce que bon papa, il s'en aille. Moi il y a des moments je regrette hein. Maman Sozaki yoga rezo zoga poda tikita mongongo mama suka zaki mama zaki usani ngata tu nazara bomo ya ngata kuna ngoko kuna ngoko mezani so ba mwana balese loko mabenza mbe mama bon darling na solo na mama concernant la situation na yo na mekaki pe kotuna conseil pa ya Chabani de Genève. À répondre vraiment ndenge sengelaki et alors eloko na lingina senga na yo kaka eza na eloko moko ya liboso eza kozala sérieuse vraiment ndeko nanga zwana no ba moi ba bêtise na yo wana zwango pe akangisa ngo liboke bwaka ngona na si obandisi ko kotala liboso obandi ko raisonner to so lali otala ki so na zui oyo na chango na sika oyo ekopesa nga oyo na owana tango ekopesa nga oyo na sali boye sango ko tango kopesa oyo na sala na zui okuna na ye nango boye na simbi yango kuna na simbisi yango boye c'est ça darling nazolo ba pamba te parce que ni balo bokina oluka oyo mibali pe lelo bakoma koluka mwasi azobouger mwasi azobouger apesaki 1000 francs akuti yango ekomi 5000 francs apesaki yo 10 000 francs akuti yango ekomi 30 000 francs mibali baoluka basi ya bongo mibali balingaka basi ya mibi balingaka basi oyo bavandele jololo te pe okoyibaka ye na mposi wana ndenge bomesana kozala yo na lado na wana soki bakei bakoyibaka mibali babongo na baposi elle m'énerve. Non, c'est pelanete. Bana nazomona bano baza kutu baleki na ye. Mama soko kutanina. Kuna eza sauf kipe. Mona koti awa. Ozomona mwana mwasi moko amukie talas mushashino ambu. Dala ba dollar. Ye moka koti. Ye potera chero kona embele kona ina moto. Ye wana kutenda kalo kwa awa patron ye moka ku. Sikona otala musala oyo yo. Au salaire qui association et à l'association ce qui a koluka ce qui n'unité association bilangate bo sala association a mibali nako mama moi non ndenge za na bimana mobali moko bango mibale na la dona wana
Patusu. Patusu ni Belinda. Patusu noko na yo kana. Kana mwana yo. Osaka patusu. Neza boso la dona na zana na maladie. Malade le même la maladie wana darling azana. Patusu wana osaka ngo mpona nini? Esani mama. Esika bosaka patusu wana mwana oyo basi balokaye. Otia ka video. Otia ka video ko koza patusu wana ba di video wana ba ti honnêteté talingo ko boma. Mais comme ça resta. Yo dem mais oui et ça la ngama be. Oh. Modèle est salanga et baxelanga ko mona ke ba marché ko yebele. Maman. C'est bon darling. Etalio. Ngana za ko bonga mais je pense que là ti tozo tonela le pas tozo na tongo. To comme en affaires étrangères, pas pesa yo passeport, ils ont passeport comme ça lobby au banda mikanda. Maman je vais quand même payer le billet pour toi. Maman taka pepo. Maman taka natina. Natina. Maman taka pour kende kaka kotambola osala. Kuna mindele ba ebele. Pokuna pena na ebiki ba marché ko yena o teka mawa ebelinda teka ngai. O lia pourcentage. Maman, tika nina bono visio déjà donc. Kuna tana okende magasin so na okende lipwa palata darling oh palata Belinda ngai nazo mema yo te po kendo tala mindele po ke kutana na mindele ba oyo te ngana o mema ko na commerce nateka wapi oteka nzoto ya mone domaine na ngai mais ko commerce o mema na miteka kwa kasi ngo kana utolobati mina yo miteka oko kende kuna kosala commerce oyo ate bilamba oteki bilamba mampapa oteki mampapa bito oteki bito yarite ujayo njoto na yo moko omiteka wana te bato to bakoma be pura ye pai na yo ndenge wana te kuna kuta kozango te mama kuna kozango te kuna kozango te kuna bato bakendaka pona koluka sila mate boyi darling ngai nazondima kobimisa mbongo na ngai napesa yo mbongo na ngai nazopesa nazofuta billet na nga na kozwela yo place ya kovanda tokozala toujours ensemble nalingi nakotisa yo na affaire vraiment banda kosala affaire tika makambo ya salite oyo ozosala affaire oyo ya koteka biloko nga nalobi yarite affaire oyo oteki biloko oyo okende pa mibali te et tu vas comprendre omoni ntango ozala kofungoli valise otoli bambongo biya benda oka badollar omoni naza na dollar oyibaka et puis oyibaka mpe mosusu oyibaka olaki mpe eloko wana ya zone wana ekokani na mbongo wana naza na dollar wana na okonte kaka na okonte Belinda komisanga mutu komisanga mutu omoi makambo osalanga omarke nga mabe yo moko nde komikomisa mutu nakolela na mwana bandeko malamu ete mama ndeko na nga pene ozaka ndeko na ngai Belinda ata na nyokoli yo ata na nsali yo ndenge nini olinga nga kaka tala branchement osalinga vie nenge change bo bala dona te mama nga na opiso mbongo na odefisa yo na odefisa on est tango kokoma na fono kozongiselanga mbongo mukona obakisa fond mukofona ngai komata donc odefisinga so na oteka na komi kokende soki zaida bien